Lokole Didier Djenga Baraba c'est beaucoup la autorité morale à Mongo Nyos tout le monde entier le sako ere koki ya lokole radio masolo radio lokole masolo et pas y plutôt ka histoire vrai o sala mana communauté ya batemangala nyoso tout kaka communauté congolaise tous les communautés wa bakalingala angolais Congolais Brazzaville ata nigérien le bakalingala programme la buni yango et pas y plutôt pesaka masolo ya vrai pour édifier non seulement bana nzambe mais tous les mutu pour to penebino boso maele pour la musala mso musala te passer communauté na la communauté na biso et so pesa pasi tika to pesa matondo pe longonia na yani kinia dragon de monnaie congolais ya pesa apesa na sima caméra pour mso apesa ka libosa caméra ya pesa na sima caméra yani kinia force tranquille descendant propre ingele photo apesa talate bande kololo lisolo zali ni ne pesi pasi pe mawa muta pesi biso lisolo ezali bongo ndeko Douglas ndeko Douglas afana na Cape Town na Mada City mikolo ba na Mada City ba tomboki Mada City nde mankambu mikolo Cape Town masolo zoya bana protéger bolali dirba bolali masolo zate pour Elisabeth bozawa bana Paris Belgique Anvers bozawa États-Unis, Canada, botinda masorote. Toko beta li solo ya ndeko Douglas. Po biso awa soko bitanga kombo, to tanga kombo. Obi kotanga kombo te, to kotanga kombo te. Ndeko Douglas afana na Cape Town mais a comme la Cape Town na circonstance nini po bandaka awa na Johannesburg. To yoka li solo ndeko. Ndeko Douglas bitanga ba kombo na biso po na bandeko apesa conseil ba mambe komela kingai. Li solo zali nini? Ndeko Douglas azali bongo musicien chrétien. Na ya beta asa bat drummer, ba drummer Ndeko Douglas a comme en Afrique du Sud a walobi a dépenser à ta sainteté. Ba futela ticket Congo, Namibie à kota a en Afrique du Sud sans pour autant dépenser. L'église Mogoboy, le pasteur. Tant comme en Afrique du Sud, pratiquement à Johannesburg, église de Bemsaki to pasteur Bemsaki a solé ndaku. Il y a 3 chambres. Asala qui est moko. Abinda comme ça côté il y a Endon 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 wana. Bande bana Johannesburg Endon ça va côté ils séparé peut-être Ulbro na Youvelle côté Endon wana. C'est ça qui onda quoi 3 chambres salon. Abeta la musique l'église va foutre un salaire à bien. Ba pesa ga suba prime l'église va foutre il s'est retrouvé très bien. Il s'est fait que Ndeko Douglas à côté de la moitié naïe awa na Johannesburg babalani basali mariage normal baboti pe mwana moko na moitié naïe moitié na dagi frère chéri basala moitié ngoti lelo me boyoka lisolo bandeko. Qu'est-ce qui s'est passé? Sikoyo Douglas tellement a parlé ko ça otobenga ba easy money mbongo facile akoma ipo ko sala banzonzingi kandi za ba mission chrétien ba banzonzingi oyo to pekso ba banzonzingi ozo que ne rebete dans la musique qui me va foutre à Mbongo. À cause de ça, si cette église n'a pas ngo, à quelle église 3, 4, 5 à petit, parce que Congo n'a bon temps, on a Mbongo wana. Abandi na boum na mama salem suma sanga do vile ga ndengwana. Mais à ça qui peut poser. Siko à ça qui na cousin na yemo comme na Hervé na Cape Town. Cousin wana za soka yé à Kemwa Congo ayo kozonga mais cousin na Cape Town qui bena stable penate moi mutu ko arrive na poser penate mais ya moi kala par rapport à Douglas tango siko cousin aye Johannesburg pour aleka Congo a comme siko pas Douglas abi Douglas a na Johannesburg a cousin na nga ya komeli surtout à côté na Douglas a monda ko poser bien meublé makamno surtout et pesi moi jalousie wana de kunia ata la Douglas a na abala ki na vrai chéri au sakanati et pesi sous jalousie mais abombiga na mutema asala ki une semaine pas Douglas pour les cas à Kende Congo une semaine on au moins quand même moi mutu so amoni moi ça Douglas maman si maman 300 reine oyo o so maman pas so maman 200 reine o so maman pas ka ba flatterie ne moi pas moi ça Douglas bon Douglas pas na on peut ça normal pas ça cousin na it siko nzoka
cousin na ye Hervé tanga na Congo na jaloux tanga zongi awa yo kama ba yebi Douglas ono cousin na ndeli ngai nde na ozonga Cape Town boye na zo wumenate déjà na betaki nanga makamuna nga très bien ba visa ezo bimi déjà donc il na okende États-Unis alors net nga na Cape Town na ndako munene ya na lupanga munene ndako na nga moko ya munene eza na 5 chambres et puis libanda eza na ba cottage eza ba annexe eza moi eza 3 comme ça yo ya natikela yo contrat wana obanda ko gira ngo ponga na okenda nga yo za cousin na nga ndaka munene ndengo na contrat na ko kabla mususu te fo zaka yo et puis na deux Mercedes deux Mercedes na deux Mercedes donc Ozora bloco wana otika o chirango c'est vrai oh cousin pas mon ndengo na se petala kaka siko atali ani oh mais après ça moi bien mais kuna sana ndaka munene et puis Cape Town bo bakaruana bo pomme zate ça va cousin yo kende ngana zoya et ça qui déjà ba les 15 mois pour fin du mois fait coca ba les premiers qui faut libérer déjà ça va abinga na kei Cape Town on a Hervé hein cousin à Douglas abna zoki Cape Town ko wumela tandanga dans 2 jours et ça va la zoya Douglas patikali koto yo asolna moi snaet maman ta la cousin no bi boye et ça bien mais au monde ngani moi ça bi hasto ko tika na bisoka awate ana moni la mpepe to na biso bien ute au monde kuna ndako wande esa ba chambre belende ngwana ba next wana no ami to ko ta ba tout se débrier donc on sala moi easy parce que moi ça tourne mon église ben ça qui awana to sur habiter ngamo on sera pasteur mais sur la pena pasteurité si que moi ça douga ça bino cousin na yo atikela kingai 500 reines on a mis la secret mais bon on a pesio a pesi ngala bisaote alors il bon pour na bien ate au premier ate ça ngolo monte Douglas ko ko mpe mutema moto monto akelega ko mona biso ko ngo ndenga za yepena mo mbongo miki église ba ntonjinga salaka 2 jours après a su bis Cape Town wo et aussi madame non yo zelana no awa shocking na mo ba c'est bon comme ça boyebi ça yo o libérer contrat awa bazon se le déposit o tekiteki biloko ndaku o ko raison de ngai ku na Cape Town cousin gagné les 15, les 16, les 17, les 18, Douglas a Jubis, Cape Town. Cousin paye que vous avez la pack session bien à juillet, cousin a Hervé, Jupé, Douglas bien. À quel est-ce qu'on a loupé ou on penda Douglas a moni pédo, dernier à Gaillard, à côté par mon penda pour 5 chambres et consort. Qu'est-ce qui se passe? À mon sur laquelle sur moi, na quiz, na bon. Et ça on dirait mon magasin qui est de écoute un single bed ko single bed wana siko yoga Hervé a ça Douglas siko le cousin et Douglas oh non bato no so basa ba locataire na ngai mutu ka mbale moni wana za ngai bo ngalet na ok na nga déjà na peut faire na bima na chambre oyo comme ça na ba na awa na mo espace oyo pour ok na ngai net yo ye pour mesate chambre amnene na obimisa couple oyo okota na mwasi na yo mais en attendant to buka na nanu kaka awa na mo espace amukie wana espace amolo alobi eza do ekota ka mbetu moko do mbetu kutembetu ko ate mousse kaka na ma TV ya mukie ba TV akoni e TV akoni ya likosi wana kunki mais là ya couleur ya mukie oh ça va bah là il peut jouer l'obi peut douler ça l'obi non cousin na même la ville ba na ville à Cape Town pe na boye Cape Town City ko ba démarche pe à poto ba côté na bureau pe na donc douler ça na zo mona prendre ninga ba papi pe na voyage ba na moni ma kamuno surtout ya voyage na bi non en tout cas oyo pe na eza série cousin pe na azo ken le premier donc ngapna ko hériter pe na ndako ga oyo ba next no surtout boyo kali solo di dejenga bokula ka autorité morale. Na lobaka maman na ko la démon na yo. Papa ko la pendoki na yo. Yaya ko la pendoka vi na yo. Lega ko la ndoka vi na. Cousin ko la ndoka vi na yo. Ba camarade to lobate camarade ko la dogi démon pene ya vi na yo. Pira za raté pire comme pirate. Tika na fandi sa artisan Lushombo. Ya mama Franc, Mbote. Héritier du trône de la Bossanité. Chiboaboa. Mbote.
Fondation Monzali de Mankam, Salon Hilary na Rosentenville, Mbote. Siko, qu'est-ce qui s'est passé? Tellement que vous avez dit que Tongo a dit que Douglas, Douglas a new comment? À mon que c'est bon. Siko Douglas a mon que c'est bon. A bengi moi si na ekoto maman libéré contrat kuna. Banda ko teka tableau po do yo fo ya mbang mbang po de awa na mwana kamna so kitoko, mais déjà bene ya solo mambo tout kitoko. Moi si pe ko to a libéré contrat ba so déposit a teki lo anda ko tout azaki na mambo ngona moi bien. A jipe azaki na mwana déjà c'est bon na muke a jusiko yo train ti Cape Town. Avant on a nos train, maintenant on va teka tableau ko siko to na Cape Town. Douglas ko lobby na ebi kenda ko se ya biso. Munga linga ma desu trop ma deblo ma deblo duga na ma deblo de mankam abina tongo siko zo abilo lo la ma desu cousin abimi akena ba faire na it ya tikel na ndako akena cousin bebe ka ndeza kaso bofa na ndako moko ba chambre mais coucher ça ensemble ayusiko nzunga ma desu atena resho awala ma desu bebe ka ma desu la senga fait toka ne lemba. So a teki mados na moto azongi na mwa kikuku na wangu wana siku bana ofana na tanda le premier akota na kwa mnene na mwa sinai ndenge salanga no ate madesu moi 1 heure du temps agetala akia fungo la porte boya bima akuti nzunga madesu bateli na porte ai me o lokateo bateli nzunga madesu na porte ndenge azisu nzunga madesu wana akia azongi chango na moto azongi susu a se reposer 30 minutes susu abima geta na nzunga madesu boye nzunga madesu aba jiango batele devant porte mango susu mais qu'est-ce qui se passe ici? Qu'est-ce qui se passe? Azisu nzungu wana azongi susu na moto tandongi na moto ça n'est pas même pas 5 minutes siko ba yusko nzungu aba yep ba la porte ba mettre les portes koko ata la boyenani ndeko mo ya Congo Brazzaville. Mais mon frère, qu'est-ce que tu fais? Osala mama desu tanda ko nini? Siko duga sa tuni muto yo zanani. Mais toi tu es malade? Tu t'enganga na zanani? Tu t'enganga na zanani? Mais toi tu es malade kana zola mama desu on s'appelle audace. Ya kolonga nzungu na mama desu na moto on la porte toi tu es impoli, tu je sais comment te qualifier. Douglas trop sûr que ndaku na bango. Siko Congolais na Brazzaville pesi mo somo. Abengi ba voisin boyana mais muto azanani. Ba bimba ba Congolais ya biso mi no ndeko boni ete mais yene kolonda bute. Kolonda bute ben nga kolonda kutoka lagi na Hervé na isika na pesa ki wana fanda kawana afuta akuto bien te puis toka lagi na ye abalola mbate abalola arobana tongo. Ya zoya na poko azola la esika wana mais je ne comprends pas yo aux anani abi donc ndako neza ya yo Hervé cousin nga futela ndesi afutela espace oyo et puis contrat la ki akola mbate abi mon dieu bébé quand les ba congolais ba calmer non en tout cas ça va expliquer peine ils ont des boys Douga sabi e pesinga chair de poule wana mère sa teki de bloc tout a mati de ya train azoya encore ma lobby surtout dans ndengo asigoyo na zima mon téléphone wana Douglas awadi ko benga cousin na ye abengi siko cousin na bengi cousin na pour ça zo mbate cousin ko rappeler 2 heures après nini tala babi nazoya effectivement Hervé Baye tant que Hervé hier a expliqué non en tout cas n'a pas expliqué tout comme tout là n'a pas expliqué ngani babi on a kuna ote yo futela resika oyo balubi ke non kutu ko ozana kwa kolamba te osali mama ba pona ni bosko yo ba mituka oyo ya nani ona ko expliquer nzoka mituka daki ya Kongola Brazzaville moko ya ko lupangu moko ya Kongola mususu na niveau aventure ba Congolais ndeko histoire vrai ça même na Cape Town la quartier Tegeberg en tout cas quartier Tegeberg que ça makambwa muta pesi li solo Douglas
Si on a le concession le pango wana ezaki na annexe moko boye serre mo ado fana ko na Ingrid ba peut nga makombo Gertrude pardon tantine Gertrude si ko lobi pe ko raté Douglas Pake na Cape Town aji mwasi na siko na mwasi na siko mbutu ta na mwasi siko yo et ça dit que kolonda ko wana ko nga pour la vie jamais ko kota na côté contre les ndemo ta boyi bon tellement tantine Ingrid Gertrude ala ki wana mo ke maman hier azana mwana bon ça va papa yati papa duka la pesa kana nous maman fa da pana ngai comme ça bino boluka solution tellement parce que mbutu ndengo ape sikoyo kolonda ka boy sikoyo duka la wala posa baba swana ki aninga osakate duka la manka ki aninga osakate ta itro suke ndako ya bangu aboy pe duka la wana siko duka le pesi ye kanda go sakate siko gaze kuzana okosa ki nga pona nini kuzoli nge chapato mais c'est maîtriser. Donc la raison là qui peut avoir mbongo tant que moi je n'avais pas yé a épé na moi mbongo kaka jour wana butu wana quand des aba connaissance ba tout ça qui wana kamboza ngani asoza na mbongo na moi quelque chose ba ki futa la double chambre côté mususu entre moi je n'avais nga yaki na mwana ba tikali pa ka lupango wana mais na cottage na next et pas ser Gertrude mais okasiko makam tant que Douglas Pake le gagnant okuna afandi un jour, 2 jours. Na tongo na ngoma la moko ye Hervé cousin ya Dougala ye siko pa mwasi ya Dougala. Kaba geste wana. Ah, bon ni savait bon a pese non zo mo 200 oyo o so la wana pampers blo mo ande ngwana. Ah. Ba benen siko ba so la parce que Serge Gertrude de biga non e ka siwela za ba cousin a so na mwasa ndi kona pour komite. So yo ka siko ba kam oyo Hervé cousin ya Dougala website au nom des awa nga sala ndengo wana po na mona kio kitoko tronga se pelaka na yo au monde ke bambongo na ko pesa yo wana ezaki ka pona no na ka no na ko take care of you na façon de bande do na ko supporter bien pena na sakanate au monde Dougala az aventurier aibi ko na vite na mona so atika na Cape Town na Jobu kuna e simba tena saki ba trick wana pona atika na maboko pour les soka ye awa ngana so en charge ndenge ya liwana donc atapena loko moko te yo ndimo sala kana ngai comme ça Dougala a souffrir na mboka oyo ngana ozwa yo na mwana yo tala cousin mama zo yebisa moi ça ndeko na epesi passe et heureusement moi ça Dougala azaki chrétien na ensemble la bien a gagné les cousin na yebima be o sakanate mbaba ka benyi siko Dougala oza piyaka tanga yega wana yokuta bangwana mbala moko ABC Douglas makam okuza na ABC Douglas a siliki ya osakata odo mambo sali donc on mode stabiliser nga pour moi na ngai zela Douglas est okuza na yo moni yo nga la bien na poser na Jobour oyena na Cape Town awa ezaki fonte na ngai te mais Cape Town na kozonga su Jobour te ba Cape Town déjà awa na kozanda kamneni na ko bano fanda awa ngana ngindela awa na Cape Town mais yo Hervé na ebisi yo boyi chaque mois il faut foutre la ndako sika na fandaka soko foutre ndako te yo na ngato monde abengani yake abinde pe comme mutu boyi na tika sou moi na nga fana pas Serge Gertrude déjà bien te Douglas a jusqu'au mois na yeba ko vendre sika bazola ke ba ko fana sko wana Douglas a bi souffrance ko sakana te souffrance doki cousin parce que mon na moi de bosso deuxième mois après sindambe pas après ça souta bon na souter de souffrance au sakata bi ngape musala te mbongo no sozaki nango esili abi na comment na niveau la te na gare na gare ya Cape Town wana so na moni congolais na bana kosenga mbongo ndeko na sangi mo ticket pesa moi derren wana baksa na to transonga pale so pesa moi derren na sangisi aso mo lipa na pampers amemeni mo stando ka bana bale moi c'est aller na mwana so i pampers na mo lipa bala linde mwana souffrance a ko sakana te si conscience e ko zongela ye ay benga sa mwana nzambiti ate ba bolongo na se moi me assemble ba sambeli nzambe ko sala ngo grâce a juste ko musala bele ya bien Douglas a comment poser et ça moula ye to kata po minute ba yokoka Douglas a comment poser na Cape Town a comment wata mola pena X5 moi je n'avais pas 4 siko cousin wana siko yo akoya asma mbongo te
Qu'est-ce qui a fait que Douglas Abenga biso ce qu'on a radé le collé Masolo TV. Tu veux t'aller sur le pont nini. Cousin la sna mbongo te akoma ko baloka na Cape Town wana abali ko tina bato babonde la Douglas asaka razan de konaye bazonga nde basala attaque famille. Siko Douglas abi oza libo mateo. Oza comme libo mateo. Ngala zonga so cousin o alinga ko so moi na ngai. Parent nga malheureux. En tout cas na yebe ko ça ate. Ndenga yo ka radio le collé Masolo yango ayi abeta lisolo na yena bande ko radio le collé Masolo bozaka sage ba conseiller kitoko ba ali ba papa na ba maman olanda biso asengi conseiller asala ndenge nini azongi la cousin na wana abos na makambo wana bazonga ensemble famille zonga susu to ndenge nini mais bisinga yi ba papa fiston le collé oyebi ke soki bokabana mutu akeya ko songa azonga na kambo est-ce que cousin wana bosa nini pe ozonga alinga songa pas détruire ngaso libela to sa ndenge nini bande ko besa nga conseil na zonga la cousin na ngai wana to zonga to na teka musika ndenge wana na bana ko dina musika epesi pasi lisolo esuki wana zaki solo ya ndeko Douglas na Cape Town alors tout en kombo to kombo na ye Douglas cousin na wana kombo na ye Hervé mais to bomba kombo ndako ba kombo ya mboka pardon to bombi yango vous allez ba histoire vraie ba histoire ya tondolote tala cousin ndenga komindo ka vie alinga komandoki ya vie ya Dougala cousin oti Cape Town yeba yambi bien na Jobour obani kotala mwasi ya muninga vraiment omoni muninga za poser yo za poser te balo ya mboka kala au 10 ans 15 ans évoluer te ndoko ya muka évoluer likuni ekoti jalousie parce que likuni za kindoki et bota kindoki olingo déstabiliser ndeko obengise ya kata Cape Town osana ba million baka nzoko olela na kikuku et pesi pasi lisolo pesi nga pasi osakana te bande ko belo ba no basi ba registrate basi malamba ali parmi les forts les vrais bazalaka tala mwasi oyo nenga kangam na Dougala a sauver mbal na ye à garder dignité ya ki mwasi na ye congolaise ba valeur à basi congolaise autour yango deko Douglas salobi asala nini bo pesa conseil azonga la cousin na ye wana bazonga na famille zonga to atikeka musika na atike musika ba pasteur bazo benga ye basa nanza bazo benga ye asunga cousin na sika wala la teye akomi alali albabe alala kuno mabe siko abna sala nini bo pesa conseil siko na mit oyo Douglas abna poser na Cape Town en sakanate bale wa kapa bada city bo bisolo oyo to suki wana masolo ele biso boni kayo carnet oyo zana masolo ko sakala te do mikolo masolo na masolo ma histoire vraie histoire atondolote tantini oyo na Johannesburg oyo wana fana na métropolitain mobala tiki na métropolitain pour mama lockdown yo bali ko bima na ba frapper bakangi yo masali bala kuna ba frapper na boîte de nuit lisolo na oyo zali to ko beta lisolo wana masolo za ebele ndeko na sosa na lisolo ko pesa benga biso na numéro na biso 067 64 320 85 okozwa biso masolo ozo beta ma histoire vraie ezate pona ko sakana pona ko sambwisa batute mais esika ndeko moka kwei defende comme ça kwea te ndeko pas na problème masolo ta spirituel benga biso to ko twa en contact na basali na Nzambe tuzana basali na Nzambe ya solo na mboka oyo batuloko ba pasteur Benson pour tout pasteur ya solo vrai au benam ministère sa base na délivrance abikisa mutasida pour mona ekala mita oleka na mission mutasida bika pa pasteur Benson apôtre Charlie Mubiala apôtre ya SPP ya tendance pasteur na Nzambe ya solo obengi biso to tcha en contact na bango po basambela pona kana yo po makamso na spirituel makamso ya spirituel na radio le collé sur le camaro aussi c'est aussi sango mais auto ko tête ko sala recours po basala na Nzambe ba ko sunga yo po émission oyo e kenda bongo na basala na Nzambe po musala to sala oyo ya ko édifier communauté ça musala munene biso mo to ko kate mais couverture basala na Nzambe on va aller forward ne ba na anglais to ke liboso mbote na Edgar Mvumbi papa na Plamedi na Mozambique Gilbon tout en mbote
0032 Mama Chako Véron na Bella Mbote na Bruxelles Teddy Fitou écrivain l'enfant propre l'homme sage Mbote Sikozali Mbote na bino surtout Sikozali bande ko balandi ya radio lokole masolo pona lelo to sugi awa to kutani lobby pona masolo mususu na bosanité na salon de paix na Berea Papa Eric Mbote Mama Deborah Mbote bande ko nostu ya salon de paix Mbote Sikabozali allez la bino fort chap chap et tchara